Hamana. Maman Chela s'appelle à témoignage, je me balais, ndeko na biso mwasi, bakutana quelque part, ndeko wana banda ko futela quelque part. D'abord, hein, azo futela, mais asali ba avortement combien de fois maman Chela? 9 fois. Avortement kaka 6 mois pas. 5 mois pas. 8 mois pas. 9 fois. Zokande ba tia ki yenyoka. Amen. Hein? Ba tia ki yenyoka na kati ya libumu. Et pas à Kololo Pango. Bande qu'on a mis au temps, on va tirer Nyoka na libumu. Nyoka me la kakaka ban. Ndeko kebe na muto se kakanaï. Ata sa locataire na yo. Ata Kololo Pango. Ata ndeko na yo. Kebe na yi. Sispe pa na yi. Amen. Et y'a ko sala ke. Bakoute ni pena maman j'ai na surprise. Basambeli basele délivrance maman lopango abimi alo binga mutu na chenyo kapona memaka ban eh ko sala ke kana ko sambela pre délivrance sake na ndaku nyoka abimi kaka na glare boy nyoka abimi na kacha ndaku ye a profiter abomi nyoka kwa tawa abomi nyoka mbala moko maman lopango akufi yebisa moninga maman lopango. Na solo baboye. Batonyo so ba solo kabana nanga. Bogo so ba mbasu spirituel. Amen. Yebi samu toza pembeni soko mekinga ko zo mbasu. Ameka yo bongo zo mbasu. Bonga ko kende pa nani. Ye moko kolomba sunda tinde lomba so sigoyo. Endo tuna faraon bonga ye biso mbaso azwaki. O moyizo abesa ki ye nani akoni ko tretam. Tolo babo ye mbala moko zemi ki twi twi twi. Na lobi o nyoso ba simba bana te bazo simba bangolelo. O no de! Kacha kacha. 1 mois, 2 mois, 3 mois. Kindo kesala ki na epa mama lo bango na ba tumususu. Bana na ye na ba mususu. Ba sangani ba lobi to attaquer malgré abomi mama na biso. Est-ce que ngamoto na bomi? Jésus mutu abomi ye. Ndeko sale ke ba ye ko attaquer zéro. Ba attaquer zéro. Ba sala bo 9 mois. Mama je ne pas zolande. Ngape na simwana na joji mede. Muke muke mwana mwasi aboti de mwana yena akola kisabiso mwana zawabi mamanje yakana mwana na yobongo to mwana mwana olekao mamanje lekao na mwana na yobo au bate mwanya shabana bazale lotro aboti moko bi mapasa aboti moko ha. Alati ka fulu. Mwana alati ka fulu. Mama Yewan. Olongoli basemi 9 fois. Basemi a combien de mois, combien de mois? Bah combien de mois, combien de mois? Bah 3 mois, bah 5 mois. Bah so longwa. Bah musu so so mona pesa mwana sa misadi. Boti. Bah musu so boti pe mwana kofi. So quand nyoka wana, siko yo mona ki nyoka wana wapi? Nyoka wana na mona ki na ndaku. Hein? Na kata ndaku. Na ndaku. Yo lala ki bien dingini. To lala ki. O lala ki. Oh, mwana ko lela te. Mbala moko yo ko mona siko nyoka. O la moki o sa. Lo bana ka risi mesa témoignage. Na la moki, le to la moki, nde to yako bo manyoka wana. Mbala moko nyoka kufi. Ah. Le nyoka kufi, mbala moko to yo ka tangwa mama lo pango na biso pe akufi na hôpital. Il est pas akufi na hôpital. Hein? Moi na zana combien de mois siko? OK, 3 mois. OK, 3 mois. Hein. Azo de la zoe comme abé, mais maman moi. Moi zana moi c'est un bon moi. Wa
Satan linga kite mwana lela. Satan ayoki sonye. Ayoki sonye. Au nom de Jésus. Bote maboko likolo to pambola mwana. To tika mwana na maboko ya yazan. Azal intouchable au nom de Jésus. Sambela. Sambelanga. Nazo pambola mosali na yo. Na tike na loboko na yo sungaye. Mwana zal intouchable. Mwana ba monete na bandoki. Mwana ba kobomeli susute. Po abombani na kacha makila Jésus Christ. Au nom de Jésus. Amen. Hey! Kendo fanda. Tonga to pese tan lo ba makambo ebele me tan ezate ba témoignage ezan mingi. Ah, mwana. Amen. Mwana kombo nena ni mamache. Apesi vano kombo. Aha. Vano, boti nanu te okomi kozo va kombo. Amen. Di tato ni mosusu. Ya bana kaka. Esali ke mwasa sali nena ni mamache lo koko explike. Wane za bana misato. Bana misatu. Amen. Eh? Nzambe na biso azana bomoi. Ezana mokolo mosusu na bandayi koyamba mardi. Na moni mama na biso moko aye alobi. Mama Shel nga na ye kozwaka bana. Nga na lobi ozo chate meto. Ozo mwana lokwa je awa bana baza. Ozo luka bana combien. Alobi mama Angel pesanga trois mbala moko. Na ebisi etelema. Atelemi liboso. Na kange longi na koti na molimo. Na lobi nazo klase ba na siko. Na klase mwana moko na droite. Na klase mususu na gauche. Na zui ya misato na klase na katikati. Na lobi opambolami bana na yo bangwana. Abandyo seka. Nga biko seka te. Nzamba zali asya pesi obana. Kende kaka lelo, okomona yomoko na ndoto. Era kei, amoni loko la je, mwa wane leki. Mwa eleki, ayibuse, mwa manje nazo yo kanasa libumu po amakasi. Nga abi wifu, eza la po amakasi, paske bazami sato. Alibi, ah, mwa manje ni makambolo baka, nga abi eza ya solo. Oluka ki misato, nga pena pesi, misato. Na ebisi vanda si mkolo na kolobo ke hôpital. Après 6 mois na ebisi kendo hôpital. Ake hôpital ba ebisi ozana bana misatu. Mi bale ya mbali na mwa simoko. Ako myole la lususu mama jel poa eleki. Yo muto bandaki makamboyu. Nga binga muto na bandaki te yo yaki koluka. Yo ye koluka lukwa ngana zareki nango. Na pesa ki yo. Na zo landela ye kakatin hôpital. Aye kobota bana misatu bazawa. Mwana moko apesi pasteur Walesa Kombo, yami bale apesi Van Walesa, yami satu apesi mama Angel Walesa. Baza pe kati na biso. Bale kaliboso na bana, tome mabango. Et puis bana ngo aboti bango après 13 ans. Après 13 ans ya souffrance azo mwana le susu mwana te, yaya na bango akomi na ajo. Nde aye ko bota bana misatu. Nzamba récupération. Donc bazongi sibana, bazongi sibana. Donc on espère ça 13 ans wana. Amen. Hein? Il y a 11 ans parce que bota après 2 ans bota. Parce que 11 ans wana, ba ça lui rappelle. Y a bien ça mon ngé ça rappelle. Maman on s'en sengo. Sengo. Bon on est no bandoko lobo li bumwe ko mikilo. Kilo makas na bandoko tambola bien te. Na waka kilo. Siko sepel. Sepel. On va faire na biso. Un protocole te. Bofuka mana bana bon to sambe. Maman jala ke commission hôpital, hein? Ayak tin hôpital ake no tin andako, hein? To tsa maboko likolo to bonde la pona bana. Balinga ba filmer oyo azo seka na ebite soki nani. Oyo kombone nani. Ndazo seka. Tocha loboko likolo. Tocha bana makila Jésus-Christ, basa n'intouchable. Au nom de Jésus, to sambela. Sambela.
Sambela au nom de Jésus-Christ. To sambela pensa de façon que bana ba kota na kati ya protection divine. Mili monyo sa mabelo ngwa. Loboko ensemble s'est manifesté. Bana ba sala délivré, mama na bango pe sala délivré. Ba boti na bango ba zo mbongo ba pambola bana. Mili monyo sa mabelo ngwa. Délivré.